Voilà, Monda École officielle ezali chaîne na YouTube. Tobi que tozwi décision sikoyo tobopesa bino chaque jour ba intégralité oyo tobenga vraiment ke ba actualité à continu. Et ba 2 minutes, 3 minutes obana kozwa yango chaque jour à travers Mbonda Ekolo officiel chaîne YouTube na biso. Nini oyo eza kosalema lelo awa na kati ya République démocratique du Congo en rapport avec ya ba non respect ba institution to en rapport avec ba non respect ya ba instruction oyo epesama na kati ya mboka oyo. Est-ce eza vraiment koloka to ezalaka motema mabe nde esalaka moto na moto na ngambo na ye boma ngai boma to bomana? Mokonzi akopesa ba instruction, mais jamais okomona mokonzi wana ye moko na terrain to mpe équipe ne na terrain mpo econtrôle, sala suivi ya ba instruction si réellement ke ezali respecté. Kuna kutu kifwafwa na kifwafwa, okende mpe mpe baye oyo baza koexécute yango, population ndenge moko. Lelo oyo babaki babaki baremorque fe etambolaka na butu après 21 heures na kati ya mboka na biso, mais c'est comme si oyo esalemaka bamisu ya bakonzi, ya badécideur na ya baexécutant ezalaka kokufa, batobola yango kala. Mpasi ya Kongo, ndoki ya Kongo ezali kaka Congolais. Botala élément oyo, remorque ekweleli voiture Yaris, Toyota Yaris oyo eza na bato na kati. Nakosa bino te, bato bakufi. Mais Congolais lelo aza susu esprit ya mawa te. Moto azokolela, mais nde nakomeme na hôpital, batiki ye. Miso aza kowelela mpona bapille nde conteneur. Mawa esili Bacongolais. Pourquoi? Est-ce ezalika likambo ya nzala to mpe likambo ya pasi? Botala elema oyo bozali komona, botala kaka mama nalali na se. C'est comme si le connaissait katani, mais so otali kuna kaka mutuka, omona misusu bakangami na kati. Remorque oyo ya moi boye ezotambola nzela ya mokebe mpona kolukaka nini? Pourquoi mitema mabe jusque là? Congolais, to bakotosa bainstruction ya mboka ou tozonga na esprit oyo général linani kifwayaka na yango, ke bakusi oyo bainfraction ya moi, fimbo, po epermettre ke Congolais akokozonga nzela, puisque Congolais sans fimbo, c'est comme si eloko moko esalema te. Mpe mwanda madose ya dictature mpo Tshisekedi mpe ezalaka epermettre ke motu oyo abangaka makambo ya boye. Ezosala mpasi mingi, mabota ezangi bandeko likolo ya kozanga kotosa bainstruction ya mboka mpe kozanga suivi ya kolanda bainstruction. Bainstruction bozopesa soki ezali kotambwisa malamu, kotambwisa mabe. Okende ba arrêt de bus, transport esili ezala 500 francs, bazobelela yango na misu même ya baagent de l'ordre 300, 250, 400 francs, ekele banini 4000 francs na bacourse oyo esengeli ezala ya 500 francs. Mais tout esama na miso ya banani? Ya baautorité oyo bazwaka décision na mboka oyo. Na ville province ya Kinshasa, mwana mboka Daniel Bumba, oza na problème sérieux. Yeba kocollaborer bene na police na yo mpe en tout cas badécision na bino ezwa esika. Tokozonga prochainement na mikolo ezali koya, topesa bino badétail ya makambo ebele ebele. Merci Wilfried Samba, merci Papi Mateka, merci Ingrid Matetanga aladi na présentation ya édition ndema mokolo lelo oyo ekopermettre ke bozwaka badétail chaque jour. Bokolomala kozwa yango avec impact na idéologie. Botika malamu.